Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga, élu président du Mouvement populaire de la révolution. Congo oyo ngai nalingi komona ezali Congo oyo ezali kopesa ba jeunes misala. 20 ans après le déploiement des forces onusiennes dans mon pays et en raison de leurs résultats largement mitigés. Et nous sommes déterminés à les défendre. Je vous invite à une marche de deuil et d'indignation. James Kazini, alors des James comme par hasard, à la tête de l'armée ougandaise, en train de s'affronter dans la ville de Kisangani. Fidèle ami du net, bonjour na bino nyonso bato bozwi libaku ya kolanda ngai, la tigresse de la presse congolaise, Blancy Kabamba, la fille à papa. Kani nayebisaki bino, toza vraiment na émission ya lelo, polémique artistique. Polémique artistique, bino nyonso boyebi, toyambelaka bino baartiste ya genre nyonso oyo bozalaka na bango posa. Vous m'avez appelé partout dans le monde: non, la tigresse de la presse, lukela biso. Ngai nabengaka, c'est un grand homme dans un petit corps et que et l'artiste musicien. Vraiment, nous reconnaissance envers bino soki bozo continuer toujours ko s'abonner massivement na site na bino Congo Suisse, oyo ememelaka bino bainformation moko ya sur baémission oyo bozalaka nango vraiment posa, tous les genres de questions oyo bosepozaka bino na bino ezangaka mituna. J'espère que bozalaka vraiment sûr ya kozwa yango na kati ya Congo Suisse. Tokende ma mosika te, toza na invité du jour na biso ya mokolo na lelo. Ye moko vraiment kose présenter, soki na kozala même moral na mo cordon kiko afongwelanga vraiment, tomona na ngai na invité na ngai et que e artiste musicien. Tri. Oye mabe. Yes, I, c'est la très musique, aïe la famille. C'est le Obangisi grand ngai. homme. Comment te pardon. Eke boni? Oui, ça va un peu bien, malgré ma santé dérangée, mais ça va. Ouais, c'est présenté devant ba bato nayebi ke bayebi, bamisusu bayebi yo, misusu vraiment bayebi yo te par rapport à lunette, chapeau, donc na marque wana. Aïe la famille, salut la famille. C'est le grand homme dans un petit corps, dans Pomban instrumental de la tri musique. Donc, Ngande Enke est le tout puissant du rap congolais. Oh, bon, bien, on a combo et tout. Et maintenant, je m'appelle le grand homme dans un petit corps. Et que le tout puissant du rap congolais. Oh, c'est comme ça ndenge nayoka déjà kombo yango ya eke. Bakomi ebele fort, bakomi ebele. Bakomi ebele ndeni yo po ye lisusu na kati wana ndenge Te, nini? nga nde grand homme. Na ndenge nini wana? Non, natiki bango ba nke et tout. Nasali nzelaki nke, nga nde professeur. Professeur Osunde eke e tomoni yo lisusu, oye na oye sika parce que toyebaki yo te. Disons oye yo mpo oye kotia libaya esika bamabaya ya baningano ezalaki. Eke, tu te sens comment ntango baobengoki eke oyo le président, eke artiste esalo ndenge nini? Bon, premièrement, on veut dire, il relaxe bato ya que les nzela là que les gars ont acheminé, eza babiso bato tobandaki kocréer yango mpe na soubassement. Donc bango moko nde bamizali bamiyebi. C'est le grand homme dans un petit corps. Donc dès que tu me vois maintenant, déjà tu le sais. Malgré population bayebi te, bato mosusu bayebi te, mais bango moko bamiyebi. Na yango wana miyebi. C'est maintenant le grand homme dans un petit corps. Oh papa, eke ozokamba orchestre ou bien oza kaka na banzela kaka ndenge elekaka? Grand homme, maintenant, je gère la tri musique. Dans la tri musique, il y a la musique, il y a moins rapidité et tout. Et on travaille avec le studio Niembos Music Record Group. Et c'est eux maintenant, bango bato bazosala que la tri existé minute oyo. Et tolata sikoyo poso wana ya grand homme. Après kotikela bango temps, après kosalela bango nzela, après kokomela bango batexte et tout. Et minute oyo maintenant biso mo tose décidé tokomaka batexte wana mpona biso. Tri! Eke e oyebi bien kokomela bango banzembo, kolakisa bango nzela, mais pourquoi pas yo moko olingaki nanu auparavant okota na nzela wana sans que okomela bango banzembo? Bah, biso, là c'est vraiment une histoire bani à rencontrer à des gens qui nous suivent maintenant. Oui, loba vérité, ça c'est polémique artistique. Donc nous, on parle rien que la vérité. Ok. Et tosalaki mpe déjà mo eloko mwa boye mpona biographie na biso, mpona bato ba YouTube. Obeti déjà Tri Music TV, omona biographie na biso et tout. Et bah, biso on est un peu de yo ebi tokoli na mwa mwa palais na mwa pauvreté, mwa nini te, mais mwa stabilité et tout. Et moi vision ya musique ezalaki validé te dans la maison. Et avec mon papa, ezalaki na mwa ba problème et tout. Donc c'était la musique ou l'école. Parce que moi j'ai commencé, j'ai débuté la musique na ba na école primaire et tout. Et tellement que papa comment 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 il na ba mabe, il fallait arrêter. Et après cela, il fallait que tellement la musique ça est dans le corps et il faut travailler quand bato ba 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 sara ba makambo wana po na ozala na bango. Et il y a nos propres chansons oyo tosala pe na ba studio na bango. Oyo ba miyebi oyo tozela jour boyemba bango na ba contrat na bino, tosignaka na bino ya ba papier ezanga ntina. Et soki esengi toya nango lobi, banzembo na nga oyo na enregistre na ba studio na bino, bino tu bwana, bino tu bwa minti oyo. Ba fidèle ami du net, makambo pene eza makasi eke oyo alobi bino plainte. Oh. Jour nayoka nzembo na nga na ba album na bino, eke oyo naza ba papier na bino et tout. Abe aporte bino plainte, bino bato boyemba banzembo na ye, akomela bino, bosola na bino bien te, osolisa ye bien te, okosala na mamonga ba biscuit, ba bonbon. Ntango wana eke no ayeba miziki te, mais ntango ye moko ayo comprendre ka nde depuis pomba niasa ba te. Miziki. Ntango nayebi te, mais ntango nde sikoyo papa abi bon, beta sikoyo. Soki po papa abi beta. Soki ya papa nde yango moto réseaux atikeli sociaux nzela. Ezoya déjà. Yango réseaux sociaux ezoya po papa abi beta sikoyo. Eke Beta bango. Baoyo balia yo, baoyo bapesa yo ba chance te wana, baoyo obeta na ba studio na bango, bakanga ba chanson na yo, eza banani? Neti studio ni oyo obeta na Congo? Bon, je suis pas là vraiment pour faire la promotion à bato mosusu. Maintenant, je suis là pour faire la promo de Niembos Music Record et Grand Homme. À bientôt, réseaux sociaux, déjà dans vos chombo, dans vos plateformes. D'ailleurs, pendant tant que ba studio, ba zanga ba tina te, ba nous c'est le Niembos Music et la tri. Eke e tozalaka soki toyambi artiste comédien, asalaka mo elomo bato ba comprendre ke aza comédien. Nde mpe toyambi yo artiste musicien, sala mo eloko moko esepelisa mo big boss, mo big boss papa John ya mama Micheline Mishka, Mishka la belle, je salue en passant. Eke e panza teke kaka toleka ti. Miolo tobengaka réseaux sociaux Flexi Chombo. Donc soki wana Android te, donc c'est tout un problème. Oh. Donc, il faut Chombo, il faut Android et tout. Toyembaka basi baye na WhatsApp, basi baye na Facebook, basi baya na Instagram, esi baye na nini ya bina osa boye po nini, me yo obudenga po nini, bébé obetanga vi po nini, mais si te plan vois-moi ta photo au lit. Hey, hey, mais mon caméra, ah, mais mon gars wifi basi baye gratuit. Nini? Mais lobat, donc ici baye gratuit, manque à méga, manque à wifi, biso tout tokomi na mode ya gratuité. Eloko papa bina beta bango yango wana. Fidèle ami du net, nayebi ke bosepeli, esepelisi motema ya cordon kiko. Ah, esepelisi motema na ye na parfaite la poupée noire, mwasi aboya hydroquinone, je salue en passant. Et que nazongi nanu yo, apparemment c'est comme si oza na arche yo, ah. Te, eleki ebele, eleki ebele. Oza pene na arche yo. Eleki ebele. Mais kovanda na ndako, papa kokanga yo, namonaki ndenge papa abombaki art na yo, yo moko mpo miyebaki te kie eke ou quoi? Bon, papa vraiment abomba art te, po papa asala mpe ke inke e amibimisa na art mosusu. Maintenant je suis artiste peintre et décorateur professionnel grâce à papa, et je fais mes décos, donc soki bolandi ba page na nga, bomona ba art et tout. Donc papa asalaki mpe kenda bima su artiste mosusu na soubassement, et après atiki nga nabakisa art oyo nazalaki nango déjà. Eke elo babengi yo Pomba na instrumental. Merci. Pourquoi babengi yo Pomba na instrumental? Parce que je chante à tout le style de musique, donc tout le style de musique. Tout Donc, le style. Pomba na instrumental cas te, mais j'ai maintenant 90 millions de voix. Donc je peux chanter en kifer et en kifali, en kibouba, en tout. Donc je suis un artiste complet. Je suis pas un rappeur. Eke e nini, artiste nani mpena abangisaka yo? Yo mo mpena ntango ovandi na coin, botalanaka mpe ti, hein? Nde bovandi na coin, yo mo mpena otala obi Innocent leka, Get Fabulous, Gez Mawete te, ye mo mpo ko comparer lokwa yo na Pomba ya Deplique Pomba, parce que babangisaka te. Bon, nga pena na monde ya musique nabangaka Fally na Ferre. Oh, c'est vrai. Là, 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 on vrai dire, po bango nde bato, bango nde bato pena bazo Bazo garder emblème ya mboka et tout. Bino bozalaka boye oza soutenu par Fally te to Ferre te yango ozoya kobanga ye na studio et na euh, na émission na biso polemique artistique. Wana ya makambo mwa boye prochainement soki tozwi invitation nde tokobetela masolo etali kati bamakambo wana mais pour le moment oyo toyaki mpo tolobela nanu yango wana. Et que eh, lelo oza artiste obike oyembaka na style tout mais kana ko ko bouleverser biso style to comprendre que eke aza kaka wana te eke pe aza esika mosusu mo cordon kiko vimbisela ngai to sentir mpena que eh, aza kaka to 90 millions de voix oyo toyebi vimbisela biso mpena esala biso vraiment bien. Tolakisa bango noki tolekaka bango. Oui, natikeli yo mpena espace, tu as 10 minutes à chanter. Gisèle pourquoi changer ezaleli na yo onuri nga n'espace moko mokende na yo mabe ozosala nga eh, eza na de la ba effet Gisèle Zinda zala nanu na esika na ngai oyo komi ochange ata ezaleli na yo ba réponse na yo envers ngai ekomi olembisa ngai. Tosala soki nini voilà les œuvres toya susu toya et le, le, le truc c'est comment encore on l'a fait. Tu commences à oublier ou quoi? Il y a plein de projets dans le tête et tout. Plein de projets. Biso toza na poso betela biso dodo. Dodo. Ouais. Dodo c'est un projet eza non, non, no close me. Mais eza ya yo moko soki oyibaki yango te kota bato mais betela biso dodo papa. Dodo do mama na dodo iya dodo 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 mama na dodo iya dodo dodo fine tika bisalela c'est un trip mob afro house. Abotoye dodo zemi ya nani dodo basi bake bolukelanga dodo. Là c'est un extrait, c'est un nouveau projet et tout. Il faut ça, non, non. Mama mama nayebisaki bino mwambe ekotisi eluba lia yango lisu bongo te. Eh, Moïse liboso ya peuple israélite abangaki te, nga mpe la tigresse liboso na bino nabanga te. Nabanga te parce que nayebi que euh, mon président, mon big boss aa na nsima donc natondi kaka wana manzaka likolo tigre eke e nayoki olingi olobela omo boye la tigresse eh. Donc bamakambo oyo bato bayebi yango, bayebi bavaleur na yango déjà baza. Et le samedi déjà le 16 le grand homme azalaki na Amaryllis depuis ma campagne et tout na livraki showcase moko wana Fogolu event et déjà so makambo eke bien tokozwa banouvelle ya sika mpona bashowcase. Donc boule non le projet non esili te non projet nano ebimi studio te mais déjà bashowcase. Merci vraiment na, na tous les 4 étoiles qui soutiennent le grand homme Brahms Ilwa, le manager le plus frais. J-Star Obama on J-Star the Obama beat. on the beat. Je salue mon vieux. Mais eh, eh. Mignon HL de la tribu, tu l'as oublié. Ah, Mignon Sali, tonton Est-ce que tu as Pablo. vu tonton Kenyan? Autorité morale. Lui qui assure la sécurité, ce mon grand homme, c'est lui à côté droit, moi paquet, moi nini. Autorité morale, merci vraiment. Et que pourquoi pas aux on a star chez yo. Donc et que c'est un artiste complet si je me trompe pas. Ouais. Et que pourquoi pas au Kenneth na orchestre lokola, au Kenneth côté ya baninga na oboza na koloba même âge, mais boza na même boulot, mais boza na ba succès mon côté. Et que tu peux aller là-bas, ou installer na nous chez Gezma ou été Gezma ou ta fuli yo nanu oyebani lisusu. O comprendre pour Congo eza munene. Ban Afrique, États-Unis d'Amérique, Paris, banana pour ça oyeba ba consommer eux que eux. Mais est-ce que pourquoi pouvez nous la sama kola gueuse? Baza ba mo beto ngulumu ensemble. Ba rocha liboko te po ba tambisa nga. Oh. Vas-y. Yango non le beat. D'abord mo beto ngulumu ensemble. Bon ngulumu ensemble na gueuse ma wet. Baza bato mo ngulumu ensemble. Tenga to lobela pona gueuse. Il faut que n'importe mon groupe ça c'est bon c'est bon. Que kota inos be les jeunes leaders. Tant na bandela bien baza bato oyo to nguluma ensemble. Donc na ko senga bango appuyer. Donc j'ai déjà mes propres appuis avec les 4 étoiles. Papa oyebi ke minene pe futa te hein ndeko nanga. Te ngala minene te, imagine comme je suis, je suis humble avec mon petit chapeau moi nini, moi nini. Mais Comme ça. to, mais yo oyeba ni nanu te, mais pourquoi zo boya bene na yo papa? Banyadaka nie na pote. Oh, na elingi eloba nini? Donc c'est que Sonia tini c'est oyebaki na po. Oh. Donc c'est que maman ça na mi yebi en fait. Donc apparemment c'est comme si moto moko azotinda na nsima. Appelez-moi qui je suis. Comment C'est ça? moi. Wa wana kombo babenga nga na ba question nyonso ozotuna. Fidèle ami du net, nayebisaki bino vraiment eza matata. Eza matata eke alobi aoke kota Gaz Mawete te mpo banguluma ensemble. Innoss'B yo okende te. Eke e ntango ovandaka mpena chez yo na palais, nazongeli lisusu question oyo. Malgré tout elekaki, mais nazongeli yango. Nani mpena yo obangaka? Tolongola Ferre Gola na Fally que je sali. Nga bangaka mutu te na musique, surtout musique oyo eza urbaine. Donc nabangaka Fally na Ferre mpo bango bato bazo bazo bazofandisa ka rumba et tout. Bango bato baotombola kaka drapeau ya mboka na biso côté rumba. Mais côté musique urbaine, vraiment, je ne sais pas so nakoloba ndenge nini. Maestro Fabregas okete Villanova. La Villanova, s'ils ont besoin de moi, ils contactent Brahms, il le manager Oh, le plus papa. frais. Baza na posa ndeni, tu as un artiste Naza na ozoluka 4 étoiles na boulot. nsima bao. Soki oza na posa na nga, obengi 4 étoiles, boya wana basola na yo. Oh, aza na posa nde yo ozoluka na mosala, papa, tozala na bien. Minute oyo na mosala na otravaille na Niembos Music Record, point barre. Donc point barre, ok, lisu te lobi lobi. Soki oza na posa na nga, tu appelles mon manager Brahms Ilo, le manager le plus frais. Lobi lobi ozonga lisusu te apo oloba ke ben, nani groupe kingani na na besoin koya kokota kolela te mpo bino boyaka boye. Wana seke Brahms moto ayebisi nga nakota kuna. Fidèle ami téléspectateur, omona makambo Brahms, omona. Brahms. Nayebisa Brahms bino- moto faza aloba. Oh, ya solo. Normalement. Nayebisa bino makambo pene eza matata eke e toye omona lisusu oye pene otondi obeti banzembo wi ekangi eke quelque part, quelque part yo mo ozo osentir kobanga te kati na yo te lokola nakoti na monde na nde balobaka baartiste musicien basimba bakisi. Est ce que yo mpo osimbi déjà to ndeni mpo tomoni déjà banda kopela, ozobanga motu te? Donc na nzela no oloba oza train, motu to okutana na ye opapola ye, ce que toyebi te obanga te poani okoti déjà to nini? Mpona question na yo, na banda obangaka papa eto na Nzambe. Donc na banda obangaka bango wana. Donc lokwa bato wana déjà baza na ngai, donc bakisi oloba wana Nzambe mpe mama na nganga eto. Donc ye nde mpendaki bindiriki suka mbundu kota ye na nzoto. Donc c'est Nzambe ndeki, il entre dans le corps des autres, c'est ça nde l'idée. Eke e tozomona baartiste musicien ebele lelo bakomi, yo mpo okomi président, artiste musicien ebele bakomi akozwa fi moko aye oluka mosala, mazwi fi wana abalusi ye, akomisi ye mwasi na ye. Eteke yo président ya groupe, est ce que yo ozokoma, est ce que ekoarrive te mpa na yo? Tozomona ba est ce que, est ce que chez yo? Bon, sur le plan groupe et tout, moi je gère pas les groupes. On est intellectuel en fait. Donc nga nazaka artiste na bato moko boye bazo gérer. Donc soki oye mpe na kati ya tri, omona mpe président ya tri. Donc nga nazaka grand homme. Précisément bozo répété wapi? Précisément d'autres travailler na Triangle et d'ici eza na répétition en coulisses fin ya semaine, après kosisa quelque chose avant lancement nde topesa baadresse et tout. Mais pour l'instant totravaille na répétition en coulisses na Triangle. Donc soki osololi na banimero na opesa na suka émission, bakopesa yo baadresse côté côté groupe etravaillera. Et déjà chaque dimanche, badimanche tout bakaraoke elekaka na studio Niembos Music Record. Ambassadeur eke il est là. Donc tosalaka si na ndenge atiomoka nde tolobela. Lelo tomoni etake artiste musicien, tomoni lelo ve na biso Igwe de la Forêt, mon vieux, mon papa que je sali, big boss, baboyi kopesa ye bapasseport, c'est ça non? Baboyi kopesa ye bapasseport. Okay. Ake obeta Zénith na ye eza en guise de quoi? Etaki artiste musicien, mais ke mpe ko éclaircir biso mpo nga na ko kopesa information kaka bongo te sans de preuve. Etaki artiste musicien, mais ke mpe ko éclaircir biso, c'est quoi? Bon, à propos, il y a voyage à Igwe de la Forêt, mon papa que je salue déjà. Et donc, côté on en a moi, en fait. Donc, le grand roi de la forêt, pour moi, la grand homme, kaka. Est-ce que mokonzi mboka za? Donc, c'est que c'est ce qui est mokonzi, le roi de la forêt. Donc, c'est qu'on a un bureau moko qualifié, au bord, bandeni au gérer makambo wana. C'est que yo oyebi ke makambo wana mpo na yo esalaki eloko te. Etake ye le roi de la forêt, faut gérer makambo na etake roi, yo ka grand homme oza eloko ya kosala te. Esalaki yo ndeni? Quant à toi, quant à toi, esalaki yo? Déjà, nous tous Congolais, on regrette nanu premièrement. Imagine eza un grand Congolais nde nanu motu il faut azala. Azala azala exposé en dehors du pays et tout. Donc makambo wana esala biso bapasi mpo ntango bango déjà eye compliqué, bango bowa biso sikoyo bamatiti ya pamba. Soki ye na nzete akokauka, basali ye bongo bongo. Nga sikoyo, nga sikoyo ndembo naza na kutu matiti nano. Donc eza ndeni. Donc seke bitumba banzoko, seke faut matiti topesa mwa temps, totika na nzoko abunda to so asilisi, abongiseli biso planning et tout. Après biso mpe tokoya ozwa suite. Mais déjà nous tous, on a déjà trop mal au cœur à propos ya sujet wana. Donc mais tout va bien se passer, tout va bien se passer. Tomoni ba, tomoni Ferre Gola asalisi ba featuring, abengi ba ba collègue na ye oyo babeta na bango na Wenge Musica Maison Mère. Mais chose grave, il y a d'autres artistes, ba collègue na ye bamonani te. Quant à yo artiste, conseil nini okoki kopesa na baartiste oyo baye te, mpe conseil nini okopesa na Ferre Gola, l'artiste musicien? Conseil eza kaka que na bakongo bamama mosusu tozo comprendre yango nde mwa bien te et tout. Le vieux, il peut avoir son bon projet, mais compréhension nde ya lisanga oyo aza na bango nde moto ecréé mwa lo mwa boye. Donc baconsentement na bango vraiment nayebi te. Baguerre oyo eza na kati wana, je sais pas vraiment trop, parce que côté rumba vraiment trop pena te. Imagine moi un peu moi, moi trop concentré et tout. Mais vision eza eza ya Jésus de nuance, Ferre la pyromane déjà dans le bac. Donc tozoyoka yango déjà na bamélodie moko boye confortable et tout. Imagine, est ce que bayemba boye? Jésus de nuance, je vous salue déjà. Et buli ya baninga oyo abengisi na ye nde misusu eza un peu différent. Comment ça? Donc po nga mpe nde nayokeli en fait. Mais tu es artiste musicien, papa. Eza na bato mosusu baaccorde projet te mpona bafeaturing et tout, mais eza nango mpe grave te, mpo ezalaka négociation en fait. Donc soki tonégocie mpo tosala eloko so esimbi te, donc on n'est pas des ennemis. Donc on doit continuer les projets tellement que ezalaki déjà établi. Fidèle ami du net, babi makambo nde ezali ya boye, bazwi wapi mpe ya boye ezala te. Merci na Ursula Bosenge. Hey, Ursula, Ursula, Ursula Bosale, Ursula Bosale, merci na yo. Ozalaki wana vraiment makasi nsima ya caméra. Tomoni bilili miso kitoko. Tomela mwa mai, tozonga vraiment na nsima. Igor Ntingi, Igor Ntingi, Igor Ntingi, tomela mwa mai, artiste amela mwa mai, tozongela bino vraiment nsima. Star bangosaka mitoki na mona olembi mabe. Fidèle ami du net, on est de retour na plateau na biso vraiment polémique artistique ya mokolo na lelo eke e artiste tri oyebiki azobangisanga ba tri tri na yo kiba. Kibindiriki suka mbundu kota bango na nzoto di. Eh, wana suni bino mpe boyela bato ya intimidation. Akote na nzoto. Eke artiste, idole no vraiment eza nani? Bon, idole nanga mpena na musique urbaine par rapport à 90 millions de voix et tout, eza Stéphane Marley, mwana ya Bob Marley. Ah ouais. Donc mwana Bob Marley, ye nde mpena idole na ngai. Côté mwa musique France, ya Kalash Bendo. So moni mwa style eza mwa rasta et tout. Donc tokenda mpena mwa côté wana, yango ndambo esalaki tobeta mwa 90 millions de voix, totouche par-ci par-là. Ngai naomona yo, André, oza na mpe na kobanga eke e monde oye. Ce sont de grands, bagrand kale baleka, paix en son âme, papa na biso Rochero aleka, paix en son âme. Ozomona monde oyo ye eza monde moko ya kwata, monde moko ya simba benda. Est ce que toi aussi tu peux être là? Est ce que osupporte bitumba banzoko? Yo poza komi nzoko ou quoi? Na rappelaka bango déjà: mieux vaut allumer une bougie que maudire l'obscurité. Mieux vaut allumer une bougie que maudire l'obscurité. On est les Zoubou Squad, on est bien calibré. Balle dans la tête, match vidé. Balle dans chargeur, match vidé. Donc, tu rappelé bango déjà, faut mopelisa mwinda na molili ke obanga yango. Donc mwinda na opelisa eza na nini? Donc mwinda oyo biso topelisa eza na musique. C'est la tri. Aïe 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 aïe, pelisa mwinda na yo na molili. Nayesaka bino batiaka mwinda na se ya mbetu te. Mwinda so otiango na se ya mbetu, donc ozwela o te. Tia mwinda likolo ya mesa éclairé, nga na obanga te, parce que mon big boss, mon big boss et que 82 minutes de voix esi mpe opesa biso bavoix oyo nga na osenga yo eke e yembela biso nde Gali Garvan ayembaka. So oyembi bongo nga na olakisa soki idole na yo. Est-ce que oyebi no Gali Garvan? Mais c'est question. Là où il est, il peut écouter ça pour te faire plaisir. Non, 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 non. Répondre à la question. Oh, on doit échapper question na pourquoi? Répondre à la question claire. Est-ce que oyebi nanu Gali Garvan? Brahms Ulwa. Merci mon pote et tout. On fait ces, ces petits trucs banini. Faut mokili yoka mokili bandeni makambo ngo ezokendele et tout. Répondre question na nga. Répondre question na nga tes frères. Na question wana. Oui, oyebi Gali Garvan. Vomi tosala extrait moko boye po elakisa soki na na yoka to soki na yoka te. Ok, vas-y. Reviens vite pene na nga namesana no nabengako lipasa na nga mais sans réfléchir oke oyibi motema na nga eh, opesana ye eh. Merci. Fidèle ami téléspectateur balobi eh, siko yo na ye nani yango aza idole ya moninga mpo nayebi oyo incarne ye seke yo nde oza idole na ye. 90 millions de voix. Je travaillais ces voix depuis. Maman, eh, mamie, laisse-moi te dire je t'aime avant ta mort, mamie. Nalobi nalingi yoka, elle est la femme africaine. Na bandaki koincarne voix oyo depuis. Seke ye moto asalaki yo koma na voix ya koyeba musique, ye moto asalaki oyoka vraiment posa ya kosala musique. Les Zubu Squad, les Zubu Squad bayebi valeur ya nzembo. Ntango nabetaka nzembo na ota bamasa nanga ba RBF Moloki depuis Univers Group TV, ye moto ayebi valeur ya banzembo. Naomona masa nanga Héritier Nkui Kenya Kisasa, Kenya Kisasa, bango Est-ce que okosala biso nzembo ya tabule, nzembo moko ya tabule Rochero mpe ya son âme, oyo oyebi na mutu? Banzembo ya vie eza mokala. Ee, akangami. Est ce que okosala biso voix ya JB, JB Mpiana, papa chéri, leader ya mofube, leader ya pembe que je sali? Banzembo ebele nde na répertoire nango na motundi. Mais yo sikoyo oyeba banzembo ya nani, papa? Yo oyeba banzembo ya nani? Yo ningo miyeba yo moko. Mwa JB, nalobi mwa JB. Ya président JB, s'il vous plaît. Batutaka tala te na mobali ya bato, luka ya yo eh. Merci mon président. Mais babi abungi na ye, abungi na ye, aoyeba nete babi qui se sent touché connaît l'affaire. Imagine. Qui se sent touché connaît l'affaire. Nga mwana osanti na nga touché te mpo nayebi affaire moko te na ngai bino. Nga na opesaka makambo na Congo Suisse, na osaka bulo eke e Présente. Raison. Makambo bene ye makasi eke e. C'est la tri. Boni boni basango ya Innoss'B, les jeunes leaders? Parce que tu étais là, biso tomona wana les jeunes leaders, mais lelo tu as retourné ya osala orchestre na yo to ya osala carrière na yo, carrière solo si je me trompe pas. Alors okimi Innoss'B. Le nouveau marié. Pardon? Le nouveau marié. Nde nani? Kasi Innoss'B. Aza nouveau marié? Oh. Bon, yo mona tina bapage et tout, banini bien mwasi na ye et tout, nani tigre na niau basala couple. Tigre na niau lisu ndeni. Mais Innoss'B c'est la ye nde tigre, yo tigresse ya mwasi. Oui. Ya mobo ya mobali tigre. Tigre. Innoss'B c'est ye nde tigre te. Ebongo aza mitu na asali mariage te? Oui, asali mariage, oui, si je me trompe pas. Imagine, heureux mariage. Asali yango sikoyo na nani? Nani auti? Niau nde nani? Mais nani nani ndeko na biso nani? Ndeko na bino wapi? Chulo ke ye nde na compte na musique nia omona te na baclip nde baniau babima wana et tout. Kolo Yesu Masiya. Oh, même amo eleka na baclip, bango baclip baosala bongo, yo mona te. Seke yo esala bien te apparemment, hein? Oh, nani? Mpo omoni yo olobi ke niau na tigre babalani, so tolandeli bien moto. Bazalaka mpe nde moko malgré niau azalaka mwa moke. Oh, c'est vrai. Oh, bo so omoni bilongo na bango mona te, elonga niau na tigre ekokana malgré niau aza mwa moke, tigre aza mwa monene. Sikoyo otala bango na bilongi to otala bango mpena ke na bulo? Sikoyo ndenge ovandaka mpena eke totonga nanu nde yo ovanda kosala carrière na yo, ntango mpena ovanda kotala kolobaka nani mpena abebisaka musique? Bato babebisaka musique, bato bazwaka na bainsanité. Tangelanga bakombo na bango, parce que oyo eza polémique artistique. Kobanga moninga te, benga nyama na nyama na kombo na ye. Dès le début, depuis nafandaki na plateau na yo, nabaki nayaki ya mpona otanga bakombo bato. Non, otanga kombo batele. Moto oyo osantaki abebisaka musique eza nde so nani? Natangi mpe komona mpe ekoyinise nga mwa bien te. Donc Sikoyo- bato oyo tout déjà oyo basalaka musique ya bien te na Kisasa, il faut botika te, mais bobongisa susu mpo bato bayokaka biso bana mposa bayoka la bonne musique. Et déjà, sur le plan musical minute, moi news eza te en fait, et on doit essayer de faire la bonne musique et non de faire la polémique na place ya musique. Donc polémique ekosala nango na micro boye, mais ntango oyembela biso musique, nga na nga na ntina polémique ya nga na yo te. Donc bato baotala biso wana mposa musique nde base retrouver et tout. Et merci mpona baartiste tout déjà oyo basala musique ya kitoko, oyo tous les Congolais baosepela nango, oyo tous les Congolais baobina yango, oyo bato tout baotombola drapeau ya mboka, oyo baosala musique ya bien. Félicitation, bokoba so kosala, mais boyeba daya ke équipe nationale eza déjà wana et bajoueur mosusu mpe Équipe baza nationale wana. Na banani? Équipe nationale eza mboka, tous les musiciens mboka yango nde équipe nationale. Mais ntango déjà ozobetaka, yebaka ke soki olembi, ekeya ye. Entraîneur akota, entraîneur ye wana nde basupporter, bato bayokaka biso. Donc bango nde bacomprendre ke te banzembo no esimba su te. Ayayay, ayayay, babi entraîneur, entraîneur akotisa joueur oyo alingi. Ntango yo joueur okwasu te, eke e esalaka ndenge nini? Ntango omonaka artiste musicien, olie asala musique na ye, olie asala musique na ye, akomi koya kofingaka bato na télé, koya kolobaka ba n'importe quoi, kobwakela bato bajeton na télé, etake yo artiste musicien, boza bino nyonso na monde moko, esalaka ndenge nini? Yango loo na bandele soki oloba. Donc bato oyo bayokaka biso na bapale baka sense te ya koyoka mambo oyo biso towelelaka. Donc bango baka na posa oyoka nde musique. Donc enoke so ozangi batitre, batexte okoma, okoma otya bakombo ya bato na place ya banzembo. Donc okoma otyaka bathèse ya bato na place ya banzembo et tout. Donc bato ya bongo, soki bocontinue, eza ngo carrière na bino, mpo moto moto aza na carrière na ye. Mais neti nga déjà esalaka nga mwa bien te et tout. Et mpona bango mpe baosala mpe ya bien déjà, félicitation. Donc musique eza polémique te. Polémique, tomema baguerre na biso libanda musique. Donc so tozongi na musique, tobeta nde bato bayoka, bacomprendre. Eke e oza marié? Te, nabala te, nabota te. Parce que obala te, obota te, mais so tocomprendre yo bien, eza ke yo oza wana mpo oboya, osepeli te na libala ya Innoss'B na Rebo. Te, nga so na comprendre nana mwa moke. Mpo obengi bango bajeune. Nana mineur, tomona teke nana mineur. Mais yo osepeli te to ndeni? Betela biso na okati, osepeli te? Oh, mninga ebali sepela, bayemba bango depuis na bafeti na bapale et tout. Nasepeli nde kuna rapele nde yo nde kutu. Ebongo tobengi bango ke niau na tigre basali libala, basangani. Donc yo esala yo soki oza nani? Nga naza grand homme. Grand homme. Parce que il faut tolukelo petite petite nani babenga ngo ne? Te, nana mineur. Nana Ayayay. mineur, nana moins de 18 ans. Nana moins de 18 ans, mwana alinga mwasi ya te, papa aboya. Parce que yo oza na mineur na moins de 18 ans, mais ntango oboya no baene na yo, ondima mutu te, yo olingi babake c'est un grand homme dans un petit corps, ye nde makambo. Donc depuis na banda nde bande, naboyi mutu te, naboyi nde makambo Te. ezosama ya Papa bien nga te. naomonaki oboyi neti makambo nini esama bien te, loba mpe oboyi. Misiki ebetama bien te, yo moko teke baya baoyemba su te, baya bakoma su batexte te, misu bakomisi na bango yango cope mwa boye. Yo mobali, il faut koma, il faut okomi carrière na yo, ekomi nde nzoto na yo kote oyo banzela tu baoya mpo na musique, baoya mpo na kosala business et tout. Imagine na balabel ya bakisasa balelo, soki oza ya ya banini wana, mposa bazwa na label, bazwa yo te. Mais une fois ka soki otelemi boye na oluka label, bango tu bango bazwi yo. Mpo ani? Imagine, imagine parce que makambo wana tu ndenge ekendele, totika yango ekende kaka bongo to ndenge? Eke c'est comme si osouffrir na balabel ya bato, hein? Kotravaille na balabel ya bakisasa, tout le label eza na bakisasa, na tie nyonso te mpo ya badegré eza, mais Non, tant déjà obaki tout le label, c'est que englobe idée. Nyonso. Sikoyo napesa bango na tout le label ya ville ya Kisasa, bozwaka baartiste te parce que baza sexe féminine, bozwaka baartiste te mpo awuti poto, aye nde atie mbongo nde osaleli ye bamakambo. Bozwaka nde batalentueux. Donc c'est ça le message na à tout micro, le papa. label. Message oyo naopasa na tout le label eza na ville, na province na biso ya Kinshasa: bozwaka baartiste na label kaka soki mpo aza sexe féminine te, bozwaka mpe baartiste te kaka so awuti poto, aye atie mbongo ange nde botieli ye volonté et tout. Donc bozwaka nde ba jeune talentier, ba bato bauta ba poto baoyaka wana, musique oyo baobeta wana, bino mo bo comprendre, bino mo boyebi mambo osala bango na nsima. Basala nini, papa? Yo omona banzembo na bango na babar na biso ebeti. Nayemba nzembo na bango te, papa, meka mpe koyebisa. Imagine sikoyo, oyebi banzembo na bango te, mais soki aye abeti mwa 2 mois na Kisasa, basalisi ye mwa clip banini, ntango azonga poto, okalele baninga, baninga espace oyo baninga bana batravail, il faut basala. So eke c'est comme si yo pene na balabele ebele babengana yo. So na comprend ebe na label ebele babengana mpo oyebaka koyemba te, to oyebaka miziki te, to ozalaka na moto, moto akosoutenir yo vraiment te. C'est un peu ça na ngai natuna. Depuis na banda carrière, eza na label moko te rejeta demande ya kokotisa nga na label et tout. Et depuis début ya carrière, jouer dans un label ezalaki déjà moi un peu bamerde. Bavie na nga bashow love Tamuz, bamoto ya liboso acréer label, ayebi valeur ya batravaux ya petit na ye. Bavie na nga ya bomoko bankoi, bavie na nga bamax baaxe, bavie bomona petit na bino déjà, boyebi grandeur ya niveau ya travail. Toleka na bastudio na bango tu wana. Eke e lelo ekoma bino baartiste musicien, oza nanu eke oyo biso toyebi lelo. So tobi tosala no émission, tobengi yo, nga la Tigre de la presse, nazwi crédit, nabengi eke e eke e position ate na oya mare oye. Mais lobilobi eke e opesi makambo, Kinshasa eyebi yo, mais ekomi eke e avant tobenga yo, ekomi likama mbongo. Bosalaka biso bongo mpo ya nini? Tolobela nao phénomène wana. Donc artiste na artiste mpe aza na genre na ye ya comportement. Nanu bauti nango depuis na parler premièrement, et neti nga nanu premièrement avec un bon début déjà, je suis un peu na mwa ndambu ya quelques deux trois personnes banini ya structure na nga oyo bajuraka damaka mwa boye da mike mike en fait. Donc ekokamwisa te lobi so obengi nga na soki ete benga manager Abrams, bengaki nga ni banini po déjà deux, déjà le début déjà ça marche comme ça. Et eza te ke te lobi nde ekóma bongo te. Et là ça dépend ya mutu na mutu, ndenge ya na conception ya eloko na ye, to mutu na mutu ana genre ya comportement na ye. Donc rove ezalaka te ya okóma mpe artiste mo boso mpe ndeni, parce que naza na artiste peintre décorateur et nayebi valeur ya art. Balobi eke abi ayebi valeur ya art. Merci na Salon Plus na Lemba, merci na ya papa chéri, merci na Géron, merci na Akaida, Akaida sincère, Akaida, Akaida le maître Mobutu, le maître supérieur na bango, yo nde moto okonda ciseau d'or. Nabosani yo te. Espace La Patrona, Espace La Patrona kaka wana na La Patrona. Na bokuma wana toza na Espace La Patrona. So omoni espace ya libanga boye ezopesa impact na idéologie, c'est l'Espace La Patrona. Merci na La Patrona oyo asalaki biso lelo tokóma oyo toza lelo ya makasi vraiment. Eke e nazongi esu na yo artiste eke déjà ozwa déjà temps ya okende na orchestre moko, okende kokota, okende sala mosala? Malheureusement, baorchestre oyo na kenda kosala mosala ya baorchestre ya bamusique typique, ya bamusique ya barumba et tout. Et mais orchestre pene ya bato ya musique urbaine, kolongwa pa na kolongwa na groupe na biso, kolongwa na structure na ngai et tout, kokende na papa moto moko boye, non te. Mais na travailla na Five Five Music, bango baza groupe accompagnement et tout, bango babetaka ba ba interprétation na d'autres groupes na village bakoko et tout. Donc mais kotravaille mpena na bato na musique urbaine, na baorchestre, na bagroupe ya bato mosusu, non te. Mais soki lelo chance epesami, soki lelo chance epesami, obi te kote naza sentient pa nakende quelque part, nakekosa su carrière na nga eke e na vie na yo, opensa kokende na groupe ya nani to na orchestre ya nani? Te sentia déjà. Non, c'est, je te pose une question. C'est juste une question curieuse. Essayez pas de me dire que ça en tient. Je dis pas chez toi que esimbi te na tie, sauf imprévu. Ça tombe que yo mo idée changer. Tena que non ko ko meka non ah soki ezalaki bongo nga okende wapi? Bon non, pratiquement à l'instant, donc idée pene ya kokende pa bato pena. Papa, nalobi soki ezalaki bongo, soki ezalaki bongo, aya bana Paris, bana Suisse, soki ezalaki bongo, olingaki kokende wapi? Malheureusement eza sikoyo bongo te, po minute oyo je me concentre à faire mes propres affaires. Donc nabandaki yango déjà, donc il faut nasisa yango. Donc no idée wana pena te na ndenge moko ya baaventure no eyanga te malheureusement. Donc mes jours ekoya. Ya idée wana jour oyaki te nde nabeta musique boye nangi epa mutu nakobenga kaka Blessing la tigresse akoyebisa bino ke te grand homme minute oyo sikoyo akomi na posa akende pa mutu moko boye kingani nde nakotanga mpe kombo na ye. Batu lokola ba boss hein, ba big boss eh, le maitre John ya mama Micheline Michka atindi mbongo na ye kote ya nga la tigresse de la presse congolaise ekiti epai ya cordon Kiko ayebisi nga ayebisi maitre Jonathan to abengi nga bitolukela ye eke artiste azwa kaka 5 chanteurs congolais ya musique oyo osalaka te ata ya musique oyo osalaka 5 bokende ko representer Congo na biso na Suisse epai ya le maître big boss moto ya mbongo ya solo opona banani na banani pesa makambo ah bon wana neti neti kobanga te eh, kobanga nasaki bino moto ekopela lelo moto epela eke abanga neta ndenge obanga e abanga te. Garçon mignon, garçon mignon HL, là où tu es, je te salue déjà. Escachavi Ya tonton Pablo, tonton Pablo. Ah, ya yo yango wana ba salam. Mon Papa. président est eh, le rassembleur. Président Marco. Pesa makambo to kende papa. Pesa makambo. Bon, ceux qui bah ils sont sélectionné 5. Musique nyonso to Kisasa. Papa musique nyonso to ya Kinshasa. Na nga mona kati. Yo moko te. Nga moko nazwa. Eh, yo moko ozwa 5 mo boye libanda oyo elobaka mon président, eh, mon présidente mama Esther Kabelo eh, Ntingi Igor. Ya Zegete. Kuna poto kosani. Te yo pona bango ka 5 wana nga na tindi yo. Eza lokola boss te, boss atindi mbongo na ye. Tala Congo sui chaîne munene 5. Compte. Bon. Totyanga le aigle no azana na place na ye. Mobutu. Mobutu fo azana na place na ye mpona coordination et tout. Et to te Jésus de nuance frère Egola azana na place na ye. Moto ya yambo, deuxième personne. Moto ya yambo. Pyromane déjà. Tozwi totie tozwi ve na tozwi ve na biso maestro Fabro. Totie tozwi nani Gogan tonton Guti vi na ngai héritier Watanabe totie après tozwi après etikali motu moko etikali motu moko oui après etikali motu moko tozwi Gezi na Innocent. Ah, osangisi bango mibale na bakomi mutu moko mpo ba minene te to ndeni te na ba niveau bato bato na tie wana bango mibale fo basangana mpo basala force. Ayayayayay, nani alingi asangisa nani oyo na nani mpo bapesamaka babi bino mibale boya na poids ya mutu moko basangisi bino boya na Congo Suisse bokozala te eke e ba remerciement na yo vraiment epa nani opesi na numero ya telefone? Imagine. Parce que tokomi na biso vraiment na suka ya shit émission na biso vraiment. Imagine. Ouais. Je dis merci à tous les gens qui me soutiennent déjà de près. Ata la musika mais ekomaka déjà. Joya Joya fait Ilwa. Je te dis déjà merci. Et mon président Marco Bukachel. Je te dis merci. Salon Plis. Le meilleur salon de coiffure. Je te dis merci. Mon grand frère Al-Qaïda Sensei, le padre. Mobutu, je te salue. Niembos Music Record. Tous les membres du bureau, je vous salue. Brahms Iloa, les 4 étoiles, Mignon HL, Escachavi le Kenien et autorité morale, Bayron Bourgeois Kama. Nabosani yo te. Kaiser Souzer, ambassade, juste car na, eh, na elle par rapport. Et toute ma structure, et tous les gens qui me soutiennent déjà, H Royal, Wakanda, et tout, tout Moamba déjà, le grand homme Azoya déjà. À bientôt les projets réseaux sociaux. Bato bana posa babenga pona kozwa ba information de près plus 243 09 72 90 70 53 plus 243 9 72 90 70 53 pona bato bana posa balanda na ba page abo s'abonner déjà na Tri Music TV. Sur Instagram, Alvin Van. Sur Facebook, Alvin Van. Sur Twitter, Alvin Van. Je vous dis énormément merci. Fidèle ami du net, nini yango esilaka te, nini yango esilaka te, nyonso vraiment esilaka. Eh, nyonso ezalaka na ebandeli nango mpe esilaka. Mvula noka kutu enoka, guerre ya Iran na Irak kutu esila. Nini yango ya ngai na bino esilaka te, mais tokosikisa bongo te. Sake tozwa mpenza temps ya koremercier bato nyonso bazalaki na rédaction ya mokolo na lelo. Eh, naozanga te koremercier nanu na baye nanu na le bon Dieu, le Dieu tout puissant, le Dieu des armées, eh, Jésus-Christ de Nazareth, oyo asalaki ngai na bino bilili mwana lisu kitoko. Napesi lisusu mbote na cordon na ngai, cordon Kiko, merci na yo. Napesi lisusu mbote na superviseur, le maître, le maître, le maître Jonathan, maître Jeune, maître Akanda. Napesa lisusu mbote, pourquoi pas, na la popi noire. Aïe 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 aïe, parfaite, parfaite bilendo, mbote na yo. Napesi lisusu mbote na ye nabengaki mobala pembe akimisaka bangungi, Igor Nsingi, Igor Nsingi. Bomona esika toza, bomona esika toza, cadre moko ekuba. La patrona, la patrona, la patrona, babinga la tigresse de la presse. Naolelaka na komba la patrona. Esika oyo vraiment bapesa biso yango, bacomprendre ke tosala mosala kitoko. Merci na babone na biso nyonso. Nayebi ke bozalaki ebele, bodeposaki batelefone, bopesaki ngai lisusu la tigresse de la presse congolaise matoi ya koyoka ngai. Merci vraiment na Akaida, Akaida Sase, Akaida Mobutu. Le maître. Ah, le maître supérieur, salon plus na lemba wana kaka mamester Kabelo, Dorcas Kabelo. Ngai nakotsukisa na bino bongo te. J'espère que cordon da Fabrice ayemba naoloba. Nakosukisa na bino bongo te. Ngai nakotikela eke e apanzaka nteke, eke e pena apanzaka nteke, eke e sela biso penaki, eke e opesi biso ya, eke e opesi biso ya Alvin, opesi biso ya Star Aline. Ngai nabengo Star Aline. Zua. Ye nde makambo. Esololi. On dit minor Ige d'Angola. Merci déjà mes vieux, namoni déjà ba message na bachombo. Nayebi ke ekomi. Nabi basi baye na WhatsApp, basi baye na Facebook, esi baye na Snapchat, basi baye na nini ya bina. Nabi osa boye po nini? Bébé, obudenga po nini? Pardon, obetanga vi po nini? S'il te plaît, envoie-moi ta photo au lit. Eh eh, mais mon gars méga, mais mon gars wifi, basi baye gratuit. Nobi eh, Messi baye gratuit. Yaya, Simba, allez boire. C'est la true musique, c'est le grand homme. Je vous dis merci. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga, élu président du mouvement populaire de la Révolution. Kongo oyo ngai nalingi komona ezali Kongo oyo ezali kopesa bajeune misala. 20 ans après le déploiement des forces onusiennes dans mon pays et en raison de leurs résultats largement mitigés. Et nous sommes déterminés à les défendre. Je vous invite à une marche de deuil et d'indignation. James Kazini, alors des James comme par hasard, à la tête de l'armée ougandaise, en train de s'affronter dans la ville de